Éternel, merci pour l'amour immense qui est la parole que tu as manifestée envers nous, l'humanité, en envoyant Jésus-Christ afin qu'on devienne ses imitateurs en marchant dans la sanctification. Hébreux 12,14 déclare que sans la sanctification, personne ne te verra. 1 Jean 7,3 montre que l'amour envers toi consiste à garder tes commandements en parole. Le feu éternel. Hébreux 12,14 déclare que sans la sanctification, personne ne te verra. 1 Jean 7,3 montre que l'amour envers toi consiste à garder. Hébreux 12,14 déclare que sans la sanctification, personne ne te verra. Hébreux 12,14 déclare que sans la sanctification, personne ne te verra. 1 Jean 7,3 montre que l'amour envers toi consiste à garder. Hébreux 12,14 déclare que sans la sanctification, personne ne te verra. 1 Jean 7,3 montre que l'amour envers toi consiste à... Nous saluons dans les noms précieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ Nazareth. Peuple de Dieu, nous voici sur notre plateau Sainteté à l'Éternel pour vous présenter une émission très importante à ce qui concerne les réalités du paradis et de l'enfer. Avant toute chose, nous désirons d'abord lire la parole du Seigneur dans le livre d'Ézéchiel, chapitre 33, les versets 7 à 12. Il est écrit: Et toi, fils de l'homme, établi comme sentinelle sur la maison d'Israël, tu dois écouter la parole qui sort de ma bouche et les avertir de ma part. Quand je dis aux méchants, méchant, tu mourras, si tu ne parles pas pour détourner les méchants de sa voix, ce méchant mourra dans son iniquité et je redemanderai son sang. Et je te redemanderai son sang. Mais si tu avertis les méchants pour les détourner de sa voix et qu'il ne s'en détourne pas, il mourra dans son iniquité et toi tu sauveras ton âme. Et toi, fils de l'homme, dis à la maison d'Israël, vous dites, nos transgressions et nos péchés sont sur nous. Et c'est à cause d'eux que nous sommes frappés de la guerre. Comment pourrions-nous vivre? Dis-leur, je suis vivant, dit le Seigneur l'Éternel. Ce que je désire, c'est que ce n'est pas que le méchant meure, c'est qu'il change de conduite et qu'il vive. Revenez, revenez de votre mauvaise voie. Et pourquoi mourriez-vous, maison d'Israël? Et toi, fils de l'homme, dis aux enfants de ton peuple, la justice du juste ne les sauvera pas au jour de sa transgression. Et le méchant ne tombera pas par sa méchanceté le jour où il s'en détournera. De même que le juste ne pourra pas vivre par la justice au jour de sa transgression. La parole du Seigneur. Peuple de Dieu, nous sommes là avec une invitée spéciale, une personne qui a fait l'expérience avec le Seigneur Jésus-Christ il n'y a même pas 2 semaines. Elle est venue juste pour vous transmettre les messages qu'elle a reçus de la part du Seigneur. Comme nous faisons ce travail étant de sentinelle, nous sommes là juste pour vous transmettre les messages. Comme la Bible dit, je t'établis sentinelle pour écouter la parole de ma part et les transmettre à ton peuple. Si le Seigneur dit au méchant, méchant tu mourras, si ce dernier ne se détourne pas, il refuse de changer sa conduite, son sang sera sur sa tête. Mais si la sentinelle ne sonne pas la trompette et que ce méchant meurt, le sang sera réclamé sur la tête de la sentinelle. C'est pourquoi, étant sentinelle, je n'ai pas voulu garder les messages que nous avons reçus de la part du Seigneur, mais néanmoins nous avons voulu partager avec vous. C'est pourquoi, sans pour autant tarder, nous voulons donc vous présenter notre invité qui a reçu, qui a entendu, qui a vu des choses au paradis que le Seigneur a envoyé pour transmettre à son peuple. Nous avons vraiment beaucoup de choses à vous dire et beaucoup de choses que nous avons reçues comme révélation qui sera donc transmise à vous, peuple de Dieu. Sans pour autant tarder, nous avons déjà notre invité sur notre plateau Sainteté à l'Éternel qui va d'ailleurs commencer. Nous allons d'ailleurs commencer. Sarah Louise. Mais le bosso a dit qu'on a un combo à Serge. Les amba pesi ngangolu asali ngangolu ya kobenga ngali susu na kombo ya sersa. Andiko balingami tuzana semo makasi ya koyamba servante de Dieu oyo kolo a pesi le biso na nzela na message pour na ko édifier libota na ye.
na yango tolingi toyoka ye moko aexplike makambo nini amonaki esalamaki ndenge nini nde oyo nde ntina ya émission oyo tozala kosala. Bandeko napesi bino mbote, nalina témoigné monene oyo Nzambe asaleli ngai, nalingi mpe na témoigné oyo Nzambe alakisi ngai mpona partage na bino. Ngai ndeko na bino nazalaki moto moko nayebaka na ngai Nzambe te, kasi nazalaka nde moto moko nazalaka nde kotosa makambo ya Nzambe me nayebaka ye te. Eyaka na ntango moko nazalaka na banda kokende ekole, na nzela na ngai ya klasi nde namoni esprit moko donc esimba te nakotika na ekole, navandi nde namoni esprit moko ye lisusu, donc esprit ngo baleka kotepatepa na kati ekole, donc ebanda kobetisa nga mutu. Esprit wana ezalaki donc koswisa nga libumu na mutu. Navandaki ntango navandi mwa moke nde nayo komona esprit ngo ye ekangi nga kingo. Ntango ekangi nga kingo nasali tu mpo natika nga moko naza komikanga na kingo, nga moko na mikangi ti esprit ngo tiki nga lisusu. Nde nsima ve bakenda nga na église baprofite bakenda nga na hôpital. Ntango nakomi na hôpital esprit wana elandi nga lisusu ti na hôpital. Esprit wana ekangi nga lisusu kingo lisuka boye. Eyaki na bato ebele basimbaki nga liboko na nga kaya pamba mpo balongola yango. Eyaki na 3 personnes ya bana mibali, 2 personnes ya bana basi basimbi liboko na nga mpo balongola bakoki te. Donc liboko wana ezalaki ifo nga moko kaka na mitika bongo liboko loba. Nde nsima paster na biso oyo abengami na kombo paster Meda, ndenge ntango ye ntango abandi kopriele nga nayebaki te ke moto azokopriele nga. Nde nayo komona naza na kati ya cimetière, donc nzela kobimela eza te, po eti kue moto akosunga nga aza te. Naye komona nzela naye komona lumière moko esali na forme ya nzela, nde lumière wana efongoli nga nzela nalekani. Ntango nalekani nzela wana nde nayo kosuka naza na kati hôpital. Nde paster ndenge asengi ngai ke tokita église. Na nsima ntango tokiti église na pokwa, nakiti église don humeur nango ezalaki kaka don bongo kaka. Ntango nakiti église naye kovanda prière à 0h ebeti bolamuka tosambela. Ntango nalamuki nakuyaki nanga mpe te, bato baopuye nga na otala nanga. Nde nayomona naye kokweya. Ntango nakwei paster azosambela nga, donc naye kosensi ke nazalaki bisika moko izoleka nga moko. Donc ezalaki vision vers nga nazwango me mutu mosusu azwango na place na nga, ke aye oyebisa paster ke moto oyo aza donc likolo ya tomba azotepatepa corps na ye evandi te na kati ya cimetière. Nde nsima après cela bato baye kotémoigner ya minene na Nzambe. Nga moko mpe nazalaki ana ti ntango naotala mama biso mwana ngai oza makasi olongi bitumba. Nde nsima naotala don naomona bato ka lokwa kaka bato don naomona bango ka flou. Paster Meda asambeli nga ayebisi ngai bokende kolala bongo nsima na ntongo nakwele lisusu. Nde ntango tolali na butu nango naye komona mapata ezalaki ya kofungama. Naye komona donc lokwa donc mapata ekomi na forme moko donc ya rouge, forme makila. Donc mapata efungwami nde nga moko na yo se retrouve ke donc naomona nde si église mobimba emona makambo nga naomona nzoka nde nazalaki kanga moko. Mapata efungwami nabandi kotala mapata nde nayo komona moto moko aye kozwa ngai. Moto moko ntango aye kozwa ngai nde nsima moto yango ake na ngai atangi nkombo ya planète yango alobaki ezalaki première planète. Nde ntango natelemi mishi moke ntango moke naye komona bacheval na bato likolo, cheval ya pembe nde naye komona donc kichi moko ezongela
femme akitalatala soki otie na moi donc moi totala kitata mpe kobeto na miso donc nakitisaki miso na nga na se kiti wana donc eyaki na puissance moko ebandaki kobimisa na kiti wana donc ya makasi balobi moi natala yango eza te nde nsima naluki natala moi te nde nsima moto azalaki pembeni na ngai ye ayebisi nga ke yo yoka maloba oyo elingi kobima zala kaka concentre nde ntango nakangi miso makasi na yo koyoka siko maloba wana ndenge ebandaki kobimela na kasi nde si eglise mobimba mpe ezoyoka ngo malobe donc voi wana ezoganga voi moko ya makasi koleka voi wana ebandi koloba na ngai ke yo oza mwana na ngai naponaka yo serviteur na ngai wuta na libumu ya mama na yo nga natuni ye natunaki epu nzambe nakoki kotuna motuna mbala moko moto tozalaki nde pembeni alobi ete ye aza nzambe te awa aza papa bengai na komba papa nde nabengi ke papa nakoki kotuna yo motuna apres mamoko voi wana kaka nayoki ke voi wana otie kaka mwana na nga nyonso koloba naza koyoka yo mamoko nalobi utala libuma mama na ngai oponaki nga ti lelo nakomi boye sikoyo otiki makambo esalamela ngai na kati ya ekole mpona nini nzambe alobi ke ngai ye papa azongiseli nga ngai na visitaka motu ntango oyo ngai nalingi donc yo ntango wana nde ezalaki ntango yo nde ngai naponaki posalela ngai nde nsima naye kosutuka naza na kati ya eglise mais voi wana nayoki lisusu kaka na kosutuka wana nayoki lisusu kaka voi wana moko wana voi wana elobi ke banda kotambwisa sango malamu na bato nyonso ke bato nyonso bazonga mpa na ngai mpo ntango ekomi na suka ngai nalingi naboma mokili na ngai nazongi nayebisi papa paster na biso paster mosu ayesinga ke nzambe asali grâce nzambe asali ngolu ifo napesa omeka fo nabanda koteya mango nakanisi onkaa na bali nanga kosika nde le jour mosusu bato baosaba jeune priere donc ngai jeune ngai alobaki jeune nga ekotanga te nabimi libanda nake kuna na lielie na ngai nazongi nayokosa na pomi lokwa moto aza jeune ntango nazalaki ntango nalingi nalala nalati liputa mama maria nalati na elamba oyo badesine batatuage ya batu bilongi ya batu nalali pongi nsima ntango nakangi misu nde nayo komona ke moto moko aye abenzi nga na nzoto na nga ntango abenzi nga nakomi mibale moko nalali moko naza ya kotelema bo natalaki mpe nsima te tobandi kaka kokende na nzela tozokende nde nalingi natala robe na nga namoni pembe donc pembe moko ezalaki ya flou oyo moninga namoni pembe moko ya makasi nayebisi yo robe no eza pembe yango eza pembe moko ya flou donc elingi oloba nini yemba moko alobi te na mokili na bino boza na mokili moko ya masumu yango moni robe na yo ifo ezalaka flou bamoko natali nsima namoni naza na tashe na robe nabiki robe nanga eza na tashe boye mpona nini apo ye alobiki nzoto oyo olaleli kuna oza na tashe oza na bilamba oyo olati yango moni ese tashe na robe nga alobi nga donc nazalaki nde natelemaki boye namonaki kaka nazaka nga moko nazaka nga kaka nabi nga naza kotema boye nalati robe nalati bilamba mosusu te mbala moko alakisi nga nzoto nanga bisika nalalelaki alakisi nga liputa wana ekeko wana alakisi nga na bilamba ya badesine batu ayebisi nga bilamba oyo eza komparvenir na satana donc satana nde mutu demo wana wa mokili donc ye azobimisa biloko na ndenge na ye donc bino bana nzambe lokwa bolati yango donc bino mpe bokomi lisanga moko na bango donc yo lokola nzambe yo alobi yo kuta oza na chance mpo nzambe papa na yo moto abengisi yo mais kaka boye soki lelo okufaki olingaki okende lifelo ndayebisi nga soki lelo okufaki olingaki okende lifelo wana mpena nakosa yo te nayebisi ye nakosa nini mpo tashe elonga ayebisi nga zonga na mokili na bino masumu soki ozongi nde nsima olongoli bilamba wana osengi nzambe bolimbisa tashe kolonga
nde namoni donc nia moko so epusani pembeni na nga nakangi misu nia wana etake nga lelo ntango etake misu na nga naza kokangama nde namoni nia wana ebandi lisusu koloba ebengi ngai doki na nkombo na nga jemima te ma ebengaki nga na nkombo Sara nga alobi ke nkombo wana oza kobenga nga wana na bile mosusu mpe bino bobosanake donc yo mibenga so mpe nzambe me oyebi nkombo na nga te mama moto tozalaki ne pembeni abandi osekanga moto tozalaki ne pembeni ayebisi ngai ke moto oyo ozoloba oyebi ye nga alobi nayebi te nde nyonso nzambe apalobi soki oyebaki ye alingaki oloba makambo wana te nkombo abengi yo eza nkombo nde alingaki apesa yo wuta bebe na yo nga alobi nkombo ya Sara me Sara nayokaka Sara wana nyokama moke tunatanga nanga biblia te me noka Sara wana nyokama avaki azwa mwana ye momoko alobaki atako anyokamaki sukasuka nzambe apesaki mwana donc yo soko onyokami na mosala na ye ye akopesa yo oyo yo ozosenga donc ye akomatisa yo likolo mpo oyo akokutana donc lelo moko na biso ngalobi bongo yo pembeni yango ozosala niwa moto azalaki pembeni yango alobi nga basalinga mpona ange gardien na yo donc nga basalinga kaka mpona protege yo soki okokisi mission na yo nde nsima tomatinga no elongo moko mais soki okokisi te nga nakotika na ngai yo nake na ngai nde nsima ntango nayoki bongo nayo komona buku moko monene buku wana efungwami bakombo donc namonaki liboso kombo ya serviteur Médard donc abengaki na kombo Médard te me abengaki na kombo na mboka bienda nalobi me oyo eza paster na biso donc buku wana eza na bakombo ya baeglise donc oyo ya biso ezalaki Christ vainqueur oyo bamisusu donc natalaki kaka eglise na biso nde nayo komona bakombo na biso namoni oyo serviteur na ye Médard moto atindaki na mostikili mpo oyo aya koteya bato mpo babongola motema nayo komona sœur Esther nayo komona sœur Belfille nayo komona sœur Christelle nde nayo komona frère Tade nayo komona frère Salomo obimi libanda nde nayo komona sœur moko abongo na komba Matimba nayo komona mama na nga moko Luzolo nayo komona mama leki na nga avant dernier bamama komba Sense me bakombo nga namonaki oyo ya libanda ezalaki ndenge moko te na oyo namonaki na kati eglise bakombo ya libanda donc ezalaki kaka bakombo moko donc bakomaka bongo me oyo ya kati eglise ebandaki kongela makasi koleka bakombo bakomaki libanda donc elingi oloba oyo bakomaki libanda nanu babongisami te nanu bandimeli Yesu mokonzi mpe mobikisi te moye bakombo na bango engela moye bakombo na bango engala eza te nde nsima nzambe ayokolakisa nga bongo apres akangi kaye namoni kaye yango ngumbami forme etoko eyokolima nde ntango nazongi nabi te nzambe asali ngonga mpe te naosali ndeni nga alobi nga mpe na kotemani na nga moko te nde nayo komona sikoyo naye kokoma bisika moko bangunia na nga namonaki mwasi na mobali bato bakende kolanda nga namoni bango bangumbi bango na basinga sikoyo balobi yo moko tumba bango nga lobi nga nabomaka bato te nakoki kotumba bato boye te nga naboma moto te otangi na nga lisumu balobi moto azalaki pembeni na nga lobi ke eza bato te eza baesprit oyo elandaka yo soki olingi obomi bango otambola bien oyo nzela nzambe atinda yo mpo ezalake bafrenage te eboma babomi na yo nde ntango nabomi bango naye kotumba bango na moto na santi mpena baziki donc ntango baziki nazongi na mokili biso nayebisi papa nde papa alobaki na ngaki nga naza mwana elaka nabomisami ifo nateyaka donc natinda bato babongola motema ete bayeba Yesu action. Ok, libota na nzambe tokumisi nkolo mpona nyonso oyo atindeli biso lokola message na nzela servante na ye Sara
La banzi message oyo est tellement très édifiant. Yangwana to lingaki to garder à côté. To saliman so po ete ekomela yo yo pe oyoka oyeba nini ya kosala. Bandeko balinga mito ebi ba biso banso ke mokolo moko to kokufa. Problème ezali ya kokufa te, problème ezali ya koyeba sima ya liwa okokende wapi. Ndeko mwasi a expliqué biso malamu ke tango abimaki na nzoto robo azalaki nango, robo ezali symbole ya bosantu, ezalaki na tache. Et tango alingaki ayeba tache wana eutaki wapi. Na banzi muto azalaki pembeni na ye, lokola Angelo Nzamba akindaki mpona komema ye esika Nzamba azali na lola, nde abandi ko expliquer ye. Alobi tache oza nango na robe ezadi ya elamba oyo olataki. Wana tozali kofungola siko parenthèse pour te expliquer na bana na Nzambe na libota na Nzambe et surtout na ba oyo ya biso koloba ete makambo oyo etali bilamba na ba logo na bilamba servante de Dieu Irène Ndongo Butumbi Banza ba sœur de Belango alobelango mingi na ba témoignage ba tebele ba chaka tembe ba tebele ba se justifiaka. Mais je crois que le Seigneur nous a encore accordé une deuxième chance ya koyoka lisusu moko ya ba témoin ba oyo soki akufaka na mama wana bien que robe na ezaki pembe mais azaki déjà na tâche côté moko elingi ezangi selo elamba ngo ezanini tozana no bilamba na ngwa na awa na plateau na biso tolingi to la kisayo pe to expliquer yo nini ezali kosalama na mokili na biso nini oyo Satan akotisi pona ko empêcher bana Nzambe ebele bakota na bokonzi na likolo te. Elamba oyo azaki kolobela yango elamba oyo atiaki na nzoto. Elamba na ndenge ya kotala komona ke elamba eza vraiment mabete po eza nango liputa. Mais liputa oyo na lolenge basaleli yango ezali na image ya Marie. Marie oyo ezali statue oyo basambe keko basambelaka na église catholique na yebi biso nyonso toyebi. Mais eza moko ya bilamba moko ya dessin oyo batie na elamba. Alors elamba oyo nde ezalaki na nzoto na ye. Mais du fait que elamba ezaki a logo ya statue ya Marie o azaka penza Marie ya solo te yango nde esalaki ke na robe na ye ezala na tache. En d'autres termes alingaki azanga lola juste pour na elamba. J'espère bien que nous aurons une grande émission à parler sur l'infiltration des logos sur les habits. Autant la peine sous elamba o atiaki likolo. Moni elamba wala taki ezaki na logo ya ba musicien américain tala elamba. Bilamba ya boyo soki olati yango yo mo Kristo yeba yango ke okota na bokonzi likolo te. Nazali ko illustrer na exemple moko. Soki mutu oyo supportaka par exemple équipe à Barcelone alati Varese aleki ata azali supporter à Barcelone te du fait qu'il alati Varese à Barcelone bato nyonso bakomona ye bakobenga nani obenga ye supporter à Barcelone. C'est-à-dire elamba pe elakisaka quand oyo mutu azali ko appartenir. Et c'est le cas yo ce que aujourd'hui va faire tenir à la police au leki na nzela bato nyonso bakobenga policier parce que olati tenir o ezali ya ba policier. De même que Satan a codifié la maille belé où ils ont la marque de la bête, marque visible, marque camouflée. A codifié on naba signe ebelé où ils ont ça là que ba Christ ebelé ba bazali ko ça la nzambe tant bazali ko kufana biloko na nzoto ezali ko mema bango na life. Na benzi ki nzambe aza tellement bolingo yango asali ete message oyo ekomela yo. Na yebi ke ebele na biso toza bato atembe ndenge nini nzaki ndeli felo kaka pona elamba na nyonso na sala kanzambe oui. Eza possible likolo lisumu moko ke ndeli felo. Ya mwana makomi elobi makomi to tanga na Ézéchiel chapitre 33 le verset 7 à 12. Makomi ezali koloba soki moyenge bene asali juste lisumu moko malamu na ye nyonso asali nzambe akobosa na yango e akokufa kati na lisumu wana. Bandeko balinga mitoza komi deja na tango ya suka mungu nazolala te peut-être yo ndoza distrait peut-être yo ndoza la pongi mais mungu na Satan azali kolala pongi te azali kosala manso po ete yo
okufa okende lifelo yango wana na émission oyo na plateau na biso tobongiselaki bino témoignage oyo ya ndeko na biso mwasi oyo bamemaki ye na paradis nzambe areproche ye nzambe atalisi ye bakombo ya bato na livre de vie eza na makambo ebele nzambe atalisi ye me na ngolu na nzambe tolingaki nano oyoka nano mwa ndambo oyo esunga yo mpe ozonga na garde-robe na yo otala bilamba nini faut garder na bilamba nini faut évacuer. Oui, c'est possible elamba emema motu na lifelo naza yebisa yo na banziki oyo nazali koloba lokola sentinelle po ete nalingi te makila na yo ezala likolo na biso yango wana na bolingo na nzambe tozali koyebisa yo tozali koavertir yo ke satana aza nsima molimo na yo. Kolo Yesu Kristo apambola yo, Kolo Yesu Kristo asunga yo na nzela molimo mosantu ocomprendre message oyo otosa yango po ekozala mpona bolamu na yo. Que le Seigneur Jésus-Christ vous bénisse. Éternel, merci pour l'amour immense qui est la parole que tu as manifestée envers nous, l'humanité, en envoyant Jésus-Christ afin qu'on devienne ses imitateurs en marchant dans la sanctification.